tala na kito kona yo. Na kito kona yo, tala o boy Yesu. Deko. Soki yo soki mo pota matile bandiko bima yo. Yesu. Namu watango toyo mawao. Bandiko kona. Toto langa mawae. Wapi kito kona yo. Tala na diplome na yo. Na diplome na yo. Tala o boy Yesu. Asava mina na o. Matona ma yele. Akufa na valo. Tala bingi makufa. Aleluya. Wapi ma yele na yo. Awana mokili. Ndeko. Soki yo lingi kozala ma yele. Ndimela Yesu. Waete o. Okolo yo. Okolala o diplome kotika. Yesu. Wana mayele ya solo Na yembi tala na mosolo na yo Na mosolo na yo Na mbongo oyu zwa Kupusa na te Papa komi nene o Akufa batika nyoso mabele o Wapi mosolo na yo Awana mokili Biene me soki olingi kuzala na mbongo lelo Poete, Kokolo, Kokufao, Alleluia, Wana namo solo ya solo, Mama kambona ye, Yesu, Yo, Kozala kana tangote, Kana yembi, Mama kambona ye, Yesu, Tanda koya banganga yao Kuzala kande na tango Kokenda kulangwa masanga yao Kuzala kande na tango Mokolo yo kusamba Kolo ye sako tunayo Pia kuloba Loba wana ye biyote Kambo na yonyoso Oyo Rosali kosala Kariko kosambi sama Kofinga peki ndumba Oyo Rosali kosala Kariko kosambi sama Kongo mokolo yo kosamba eo Kolo yesa kutuna yo Pia kuloba Loba wana ye Daina yo toko sambi sama solo toko sambi sama solo toko sama oya o Galates chapitre 6 verset 7 à 10 on ne se moque pas des dieux c'est que l'homme aura semé le moissonnera oya ya toko samba na nyoso toza kosala sena moy toko samba yo toko samba oya Kosamba, militaire kosamba, politicien kosamba, kosala moyebi kosamba, liboso na nzambe kosamba, na nyonso toza kosala, longola motema okoleka, na esambi selo, kosamba oya ya, na kosamba na nyonso nga naza kosala na sena moy. Na sena moyo yao Na zopa tamabato Na kukoma na zambete Tamaza komo nao Na kusamba na yango Nyoso za kolona ya ya Kukuka lobiye Kukusamba hondeko Motoyo Ayebi ki azana infraction te Adaba tinde liye konvokasyon Ako kenene sengo paska yebi Kusamba na ye kolongi sa ye Kukusamba li koso na zambe Avoka kozalate Korripsyon e kozalate Oyo za koloba o Oyo sala ki na senamo Eko pesa elonga Eko pesa kufa Konga yango yo Yomela bato Kolo kaka bato Yomo ibi monene Ungwa nangonga yango yo Nuku samba oya yao Matu babanga kakotia mate yo yon eglise Matu bosa la ke la promesse tu nete Repentance
kosa ite ya monene koko na motema oya kosamba liboso na nzambe na bomo na kosamba mokolo moko liboso na nzambe so na ngai kozala nini kolo sunga ngai